tobondo la onkumbi ya tata mwana mpe elimu santu. Le 9 février 1992 ya solo natongo to yakiawa yo moko bengi bisu nde to yakukutana na yonza mena bisu esiko oyo ya solo boli ngwana yo munene bana niyo bamonani bandi mina bango mbula makasi na mupepe na bozangi kulia na bozangi ya tranquille na bozangi ya makamumaso mebango bandimi ete tokeyi ndenge libenga manankolo na bisu esie pesa mandi bisu malamu ndetu kenda kurepondre na invitation ya tata na bisu solo omoni bokasi na bana na yo opesi bisu programme ndenge tokosengela bolimbisi nzambe tata nzambe mwana nzambe elimu santo tositoke kulela na mama azali na mawa pona nini bango misu na bango mafungwana bazali kutala kampasi na muntu mwindo mukili mubimba kasi muntu na kososola pe azali na yango te bisi nyonso tokangami pelele na miyonolo ya satana mpamba te sitomesanaka abake kukudulula bisu nzila wana ndenge nini tokolongola biloko oyo tosi tomesane na yango lelo oyo mpasi esie ye afrike mobimba tozali na pasi esika ezali kimia ezali te ya solo tozwaka ba independance na bisu eleki mbola 13 na moko kasi tina mokolo malelo pate tobenefisie independance na bisu mwai ezali te mpona nini ndenge tosi tolobi tosi tokangamaka na minyololo ya satana metata tala bana na yo ndenge bandimi kupola ya solo mubimba na bango basi bapoli kasi bavwande na bango kaka mpona nini bazali na yo elongo lokola bino bokosaka na bino te papa toyibi malamu na etango wana olinga koboma sodome na gomore papa abraham apesake akanisake ete solo bato bazali akanisaka nde 100 ekokomona na ya mitali mwai ezalaki te 50 ya mitali mwai ezalaki te 30 mwai ezalaka te 20 mwai ezalaki te pa meme 10 pa meme 5 me moko kaka yo nzambe tata nkolo yesu elimu santo bobimisaka ye na famille na ye mama ndenge azalaki motu na bozwi mwai ezalaka te balobi na ye kotala lisusu na nsima te me atali nsima banda mokolo wana tina mokolo malelo okendaka kwanda kokuta na ye azali esika wana mpona nini atalaka nsima na mboka na biso na kisasa soko na mboka na biso na luwanda soko na mboka na biso ya braza ata moko akokomonana te po atookela bana na yo mawa na pasi oyo bazali komonaka mpona mbula mpona botongi papa atalikambo moko kokoyola bana na yo mawa te mpate otila biso kimia na kati na mokili mwa biso mokili moye mozali kado oyo nzambe opesi biso kasi kimia ezali te malamu nde tobomana na biso malamu nde tosala makambo oyo makokosalama te ya solo takolela na bana na yo otala nano mpasi bango bamoni banda tongo bayaki awana nzala na ndako mpe eloko ya kolia ezali te kasi bango bayaki na bango eske papa na kati na bana oyo totundi awa tondimi na biso kopola eske bana ya kitoko bazali te
oyo baza kulela kabutu moyi pato chia kimia na kati na mukilima biso nzambi tata nkoli yezu elimo santo malgré mitima na biso makasi yonde kubongo la kailo kwa mabe obongo li yango yukumi elo kwa kitoko pani tu kamata na biso kanda kuleka papa okala bana na yo mawa tikateba konji na biso bawo yo bandimi ete batambulisa mukilo oyo batambulisa ngona solo naboka ni nakubunda te nakutea matei mabete nakuswana te kasiba mutu oyo akamatiri kambo kitoko chi baitudi yango babimisiri kambo kitoko pana nini nabiso wabona kati na zaiye mukili mwayo bongo ndo kubunda kaka mukolo na mukolo kuswana kaka bele mukolo na mukolo mokolo makulu bali kamba kitoko izalite lobi okoka boye lobi okoka kuna boye lobi okoka kuna boye mawa esali bisu ata mwana moko azalite na kati na bana obaza kumana kapasi na leri boye eba musipe bazana na kati na bandako bazali kumana kaka mpasi mpamba te bazana na pasi bajwa mwai loko bakulia bajwa mwai loko oyo bakoku pesa na yo bamusu bazani yango teka se baye kaka baye kupesa oyo zalaki na bango na kati na ndako bongo tika bango na nzala nzambi tata nkoli yesu musantu ya solo tristo ibi pana makambo ibili mukili mabisi mukumi mtelangano guvernema na ba parti politiki na ba parti yonso tu oyo na bawundenge bakani sinaka yango chia mwari kambo kitoko na kati na bango papa ezangi yo eloko te ndenge tulubaki eloko ya mabe yo mtu kubongo la kango ikumi eloko ya kitoko sikasika wabisi yonso tuzali kulinga changement ye salama me changement yango na kubunda na kubomana na kufingana na kanisi ezali changement ya kitoko te yango na yo nzambi na biso bongisela biso po ate tokoma nzela polele ntango tosengaki independance tozalaki baparti ebele kasi mpona bobongisa mokili mabiso zwa bosomi ya solo tookanaka bele mongongo moko tozwaki independance elelo oyo elelo oyo soko totali le 24 avril 1990 epesa malaka discours ete malamu de changement ezala baparti ebimi kasi mpona nini baparti yango bookani bozali te papa teya bana na yo satana asalaka na ye mutu te bana nyonso bazali kuna bazali bana na yo bazali kulinga ete mukili moko na liboso tika te tooka bele mongongo na yo tolela mpona peuple peuple bazala tranquille ale tres bien ale ete tres bien atambuli ne na butu alali ne na ndako na ye mutu akosala ye mabe azali te kasi na ntango oyo mpona nini tosengaki changement mpona nini changement yango toya kulukela yango makambo ebele mwai alali na ndako na ye ezali te mwai mpe atambola librement ezali te ezala mo ezala butu bato tozali kubomana kaka yango wana tata nzambe toleli epai na yo katela biso likambo wana papa tika te bookani bozala na bato nyonso babengami ete batambolisa gouvernement batambolisa conférence nationale batambolisa makambo manso bele na bookani na kubunda te na kuswana te teya bana na yo teya bana na yo teya bana na yo papa pate biso banso mpe tosepela yo ozali nde tata na biso mabonga mazangi na biso bana te kasoko tokamatini biso kanda kuleka mwai te pamba te makambo manso mokobima na mokili oyo bato bandimi te kasi yo tata na biso ozali bongisela biso po ate mokili na biso totambolisa yango ndenge osengelaki tika te kimia na nkolo etambolisa baparti politike
gouvernement na makambo maso zangi ndeto kujwanga na tena na bolingo na binu bele kimya na kolo yumi na seko na njutu pena milimo na bisu kimya na kati na mokili mabisu bandale bazair la ville de Kinshasa le bandundu l'équateur le ozair le kivu na basubidivision yonso tout le chaba le deux kasai oriental na occidental ezali mokili moko tikate bango yonso tumbuta mina kati na mokili moye to tambulisa mokili na bisu Olete kena kukemande sika batu mususu baza kuchola kabisu yo kaka batela bisu yo muto kubongo la kailoko mabe bongo sangu kitoko makampemba bongo sami bele kimya na kole umina seko na njutu pena milimu na bisu Afrika mabimba to sengi angu kimya l'Europe Amerika Azi na Oseani na kumina tata mwana pia ilimu santu Amen Allez, te voilà. Ah, évidemment, pas Nambula. Batata, ba maman. Les loyaux, tous les 9 février. Il y a ça, l'obéissance, c'est tout, il y a qu'un aller comme mon cocac. Tokei esika na bisu tokoyanga naka esika te masolo na bisu makuzalaka tosito sololi na mawoyo malungwa kina kati na mukana mabumoi na wakaki ndenge papa ngoto ate ya kabisu soko na zalaki na kati na lupango te mena zalaki awa na kati kuna nde na zalaki kooka ba papa ma mama matoi na bisuka kande ezali matoi moko ya ndenge mususu eko kaka na yango makambute soko matoi na bisu makukaka koka makambuto ji makambuto ingili sango na kati mito na bisu nde solo nde tozali na bosepeli pa mate nzambi akosa na yete lelo yo toji mukumba to senga bulimbisi solo soko to sengi bulimbisi te to linga te pasi na bisu ezali pambate dikambi kanga miyesi kawana yangwana programme to sito pesi bana bakosenga bulimbisi na batata na ba mama na bango nantina nini ya solo bisu bana tokuzala kamwa tetu na ndenge nini papa alubi salaboye ngai mwana na sali ndenge mususu mama alubi etena salaboye ngai mwana na saliboye ndenge mususu tangu mususu pia ezali fote na mwana te pamba te oyo ezali environnement esika tukuvandaka tukuzalaka na bakamaradi bakamaradi wana soko na bimi mama luba kukende te kukende te ngai nakaina ngai kaka nake kuzwa makambo kuna na iye angona kata na lupangu olio natosa mama lisusu pamba te kuna na mwana kibana wana bazala katetu ngape na kama titetu wana na kama ti yangu na chiangu na mabenga banda tangu wana mpasi ye ya solo ba mama pia ba kusenga bulimi sina batata ndenge tosito lubila kiangu banda kala bana pia ba kusenga bulimi si ndenge na sina lubi batata na ba mama ba mama kusenga bulimbi si pe na bana batata ba kusenga pe bulimbi si na bana ngai na kusala kangu mukono na mukono soko na sali kama mabena mama na tarika ka ilungi na ye na mwana ezali na sengo tena sengi bulimbi si na fuka mina ngai na kutuna pe bana tangu sibu juu ngai kama mabe pata na senga bongo bulimbi si lelo yoto zali na kati na tango huyo tozali ko lokanzela mpati tu jo kubiki sama ya solo tu kujua yango me pati tu lukaba tu mususu ba ya kupesa bisu maboko ba kundi mina bisu te ya solo ba mususu bazali pre bazali kujira kaka yete ah baninga tale tu kusali de kamboye to tanga na kati na mukana matata nzambe ebe tango to lubana bango batu wana pe bandimi na bango bakulanda kasi kama te example ya yumo kudi boso
soko ke kupesa masenga na mabe mutuana akubeba ezali fote na yo donc na tango tozali mikolo na biso misime komeli et lobi ebite soko nzambe kupesa nga njutu makasi ba passer ba selo ba tei nenge tokozalaka nde topesa ni programo wana tokosalila soko tozalaki nde batu na kokana batu tokotambola na mibeko ba tei bisu tosalili nde lero nde topesa mini programa bon na à telle date ba jeune nyon se tozali ici comme ko à telle date na zali na batata nyon se tout à telle date na zali na ba mama nyon se tout pote na mokolo wana tozala de sous ba payate ndenge ni tukulu bila makamba na biso kasi ya solo tozale ka kandenga wana nzambe tata nkole yezulu musatu azali kokola biso mawa tomiyiba kitende tozala kibato kasi tango oyo tomonende tozali bato kasi pwate makambo ebele tomizipilaki tomijwilaki makambo ya mabe mpwate tomilongola elamba wana ekomi na biso mpasi pamba te soko tokukaka koyiba ntina neto si tolungola kibelamba na biso ya mabe mabe wana tolataka tozali na mauvais emballage yango wana tokosenga na tata nzambe na nkolo yezulu mosanto okola biso mawa na sina lobi bana ebele bana ba mama ndumba ba jeune garçon ba tata na ba mama mingi solo ba mipesi pamba te bakokundi maboye te na pasi boye mbula moyi nzala kasi mondimi na bino oyo asalaka ntina nini asalelaka donc soko toye kotunda wa na ntina mosusu te pamba te yo moko osi oyibi ete eloko ezali na yo mokili moyibi yo te likambo te meme soko mokili moyibi yo te likambo te tambola kaka ndenge tozali kosengelaka okomona makambo mazali koyela biso ya pwelele nani ayibaka nani ayibaka me lelo oyo likambo ezali kojela yo na ngai bato na mokili basi bamesani deja mwyen ezali te nzela wana naalelaka pata tikango ezali na ye pasi kasi tata abrahamu kaka na sodoma wa gomora jumi anakutika me na ngai nazali siri nazali na bamilie pamba te nakomona kana libondeli donc esika wana nga na bangi te na bamilie wana bazali na bafamile mbala na mbala nakutalaka kokota wana shinuda soko de la ville aye na mutu akai kaka liboso tamba tata sorobe bakuluba koko tate etenga mutu na ye na ye tata de la ville akoti na mutu na ye pamba teba ye na mutu oyo asi ayibani orke ezalaka na ntina lot na babokilo na ye abimaki na bango mpona nini bazalaki bokilo me na ntango ezali kuya setadire mutu na mutu amekanani komibongisa ndenge balobaka na kikongo kinkenge mpadila mutu na mutu wamibundila mpona transition ekosala matala nanu ndenge tozali ko tokokota na troisième république ya solo kokota na kati na troisième république ekumi mindondo na tina nina mpenza mindondo ndenge wana
Eko koko salami na mindondote. Naba mukilu mususu baleki 5 république. Bisu banda le 30 juin 1960. Ça c'est la troisième république. Ah. Nendenge ninoyo. Pas de nini trois seulement. Soko te yibaka. Tatan Zambé. Nkole Yezu. Eli Musanto. Ntangu lisifera ukete kende. Kenda kutuna na Eli Musanto. Akulimu la yidi kambu. Oye ya kutuna ngayi. Lisifera soko ndimaka. Ndi akeyi damble. Ndi ebisu na yotu zana pasite. Kasi. Lucifer ntango a okinde na kena na Eli Musanto. Ngai na 14 personnalité. Ah non. Banda baboya kayé. Yango na nzambe ya saraka yona lolenge na ye. Lucifer abwa kama wana mabele alubi kuna yon nzambe. Biloko nyonso tu osali abo moko jene byango ngai. Nzambe alubi yo saraka yoko moko te ale akamati mabele. Abongisi mutu. Mutuana abenga mi nzambe. Batu musuma kulu bakanga na zana nzambe te. Yo zani nzambe. To sala mutu na lwenga na bisu. Mwana na ngayi azali image. Ezali ngayi. Donc yo zali mwana nzambe. O zani nzambe. Donc obo ya ndenga na zana nzambe te obo kilukuta. Yangwa na lelo. Ndenga ba nima ki yelimu santu te. Lelo yo kumina yo mpasi mpate bandi madingumba na yo. Kumimpasi. Oh, loko mtu mwindo asali ndenge nini wana. Batu mususu bakuku kusala makambu na bango ndenge balingi. Mtu akuluba na bango azalite. Kasi yo kimbangise oladi mtu mwindo. Ayeye. Ah, yeah. O baby si. Okumi mungunya. Pwana nini oladi mtu mwindo. E pourtant tokolonga na bisu kaka. Bobanga na binute. Nzame na biso azali. Kakolongi sabiso. Sino batata na ba mama. Eli Musanto andi mama kate. Royo me tata nzambe. Batata Abraham. Naba mbuta mwonte Moise. Teba kumi na nkolo Yezu. Royo me nkolo Yezu. Banda yomo kotei na tango ba potre. Naba uyu ba mimi ni visu mkana batata nzambe. E royo me Eli Musanto. Ezali troisième république. Aye. Adibika kusekadi. Pwiso kwa sika ndengeni hili. Kimbangi se oye. Oye. Eko mimpasi. Eko mimi ndondo. Aya ya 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 mwanyete. Ah. Kuna mwanyete. Oh. Izali tangu na ye. Troisième république oyo. Yango wana. Awa na mukile. Troisième république. Ah. Talampasi. Si mwa mubimba conférence ebandi tina mokolo mwalelo eloko akobangu sema kuna ezalite pana nini suka na likambu ezali na tina wana but yonso na mukiri mususu basa kujilaka kuna na zairi likambu nini kubimba kuna eba mususu si badubi oi bango bazairwa tokutala bango babi bise eloko pamba te basiba yibi bango yonso tu bakoyano ah binu na Zaire vraiment ndenge nini makama zalia wote oyo intermédiaire munene muntu munene wa yakiawa envoyé spécial ayawa eh bien medi kamu nini envoyé spécial alubi binu boyibite di kambo izalia wana kati na Zaire oh ekasi walubi koti na matoyi pe na batu minene wana eleki pe na yango Ole baso sala mpana ndi kama nini wana izali na biso wa wana kati na Zaire soko ba lokaka yango solo nde to sito moni de chapelele nde basi babo abo to kuzala kaka batu boye toko kana toko boko samukir mo biso toko boko sama kambo bongo ndo to bimisi yango na asika na bapepe biso bapepe tu na biso na makambo te kasi ah mususu na bango alimbulaki bana batu minene alimbuli a tuti de kambo eloko zana binawa yonso tu wada makambo na omoni denge na wana zana kuluba orke mupepe na ye ezana kulungwa ka sote na New York sote na end
Asate. Iye moko zane lokote. Oli ya lubile dikabaza yire eke kuluba makambo ene. Hawa ekumi ene. Boka kisoko boka kite. Ana kanisenga ikaka. Nazala kina ngai nambeto. Tolu bila makambo mazairi. Pamba te awa nebo bandele. Suka na dikambo izali wapi? Awa! Yangwana batata na mama, tocha mulende. Toibina nute programa ya kupesa bisu tata. Aloro, mikolo na bisu misi mebela mi. Na kubena bajene, mkolo wana bajene na bajene kaka. Mkolo wana ba mama na ba mama kaka. Mkolo wana batata na batata kaka. Yangwana nde itambuli na kati na mukili mubimba. Ebi banda petangwa nande. Tangu tuku bisu yonzo tuku zala isika moko. De Kambo Esili. Yangwana batata na ba mama tochia mulende. Tomi bongi sapeza kitoko. Tala ba poli mula. Embula pe siye esili la ki bilamba yonso bi poli binu. Kasi bo kanga mika kanpana nini. Bo zali kaka kujile ilo kwa malamu. Nakanisi yangwana eh? Yeah. Do kanpana bo jile ilo kwa malamu wana. Yangwe kwa yaka pamba te fubo meka mibo zala. Yangwana mula wana ebenga na batu mingi basi bajungi na bandaku. Kasi ba mususu, buzele kakawa. Ba mizisye ba toki. Malgre ba poni mbula, mbula kasi, Tangu papa ke kubete miziki, ba poli bango yonso tu. Ebini yonso tu be poli. Nampio, ekumili susu moi. Dangwana batata na ba mama, tomi bongisa. Mikola nabisu misi mebelami. Toka ni Bele na siri. Na faki, misala nabisu ya kutika yango sikasikawa. Tuzako sari susu mingi te. Fakio ye.